na moni kuti me na yo. Biso na tradition na biso na kutume na biso na mnoko na biso noko toza obenga ye maseba yango wana tango oyoka na bengi yo maseba ono batege o lobi masanga na ngai bomo na ngoma se tre maseba noko tosepeli makasi bona nini ti toko koma na suka tamo susu na oyekso te nyonso to ezanga ndenge moko po biso pe omoni ngai na presente awa nalobi ka papa nalobi papa ndenge te papa kolutu te mpo na nini mpo tozali ndenge moko na bino makambo ya o tata leki o tata kolutu alinga bakende obendanga matoi nasepeli makasi ya mibale tozali na mboka oyo ndenge olobi bana na biso il faut totikela bango eloko moko ya motuya tango nazalaki kotala toto mutombo na mboka oyo ya afrika osalema nazalaki kobangela me tango ayebisi ngai ke papa mpo ngai caméra. Bon, le parent, il va bien. Pour tout le monde, on est tous là. C'est vrai. Bon, à comprendre les choses. Je pense que Alors, pour les quatre casiers, nous devons faire ça dans nos voisins. Moi, je vais mettre une pièce à la voiture. Pour dire non, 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 c'est la pièce là, pour bien les choses que tu mets là, qui est ma. Donc, c'est la pièce que moi, je vais mettre. Voilà, on a une pièce. Merci beaucoup. On gagne des sous. Na moni bakuti no eza ka frontiere moto epo o bandunde badeli awa me na moni makambo ezo tambola kaka ndeyo moko nasala pe mwa reunion na bango na zawoya biso tozali Kasai na Kasai ata ozali president ya republike
président na yo ezali bokilo na yo oyo nyonso bokilo akoloba ni votos oyo olobi nyonso ngai nakosala yango avant nasolola nano na ekiliso mwana mosusu azalaki na wiski mosusu asesikize abengi ngai aza na nzela ayebisaka bana wana bozala na permi poko eza lokola ya biso te bosolola na militaire ayoki bakangi ye nano ana permi te tiyakomawa okozala pasi okozela ye te ya mwana mpona wiski mosusu wana na bakisi boko makanisi bino obeta mobokoka sieloko eza libala tokosongola mwana nzira biso tozali koyokela bino mpo biso tozoluka bino na yango wana nyonso kokoloba kolosala me oyo ezali na nzela ya komema biso lisela ya malamu topesi masanga oyo nyonso oyo mpo ata bokilo aloki mpo biso na kasai tokendaka na masanga te ezali ndenge na biso ya kolakisaka tolingi mwasi na biso atako naza komona esika sako te biso mpe tolingaka ntango tozosolola boye avandi ata wana toza kofila ye biso a papa okangi kaka oyo ezali na nzela ya makambo sengi kasi ndenge biso totamboli awa batata mwasi bamama kulutu bamama leki baka toye kofinalize kotya ndelo moto mosusu akota te biso lingi tokota bokangi biso soki mpe moto mosusu aliyaya bosala ye ka ndenge wana akota lisusu te etokoyo kotika kaka boye maloba o batiki kaka maloba bakei oyo aye na chanza cibuta biso mpe na bachanza